Batekisaka no, babimisaka na makelele, babi azalaki champion na mokolo abandaki kobimisa ntango abandaki kobimisa ntango badima bikudi ya bazelo. Oyebi ke depuis lisolo wana ayaki koyebana, ayoka soni. Oyebi ke achanger ville, akima. Bomoni, mpona kolakisa bino ke bato oyo bautaka na oyo bayaka wana bapoto mosusu, oyo nga nazalaki boye, bazalaki boye, bainfluence wana mingi tosi toyebi yango. Mais okomona bato bazalaki mpenza na misala bien, oyo mpenza bazalaki bato mpenza bayaki mpe na baactivité bien, balobaka mingi te awa na poto. Mais bato basalaka makelele, soki olandeli, ah, bandeko, okomona ke oyo omona ata mosusu azalaki ta mosusu, omona motu moko asalaka ne banzungu na kota wenza bayaka. Mais soki akomi kaka poto, aluki titre moko, amibambi. Pasi mpe mawa. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi, papa Roger. Kaka ndenge outi koloba, bato mingi bacongolais mingi oyo toye kokutana awa na poto, bandeko babolingo, congolais nyonso tu, ata azalaki na ye boyi na Congo, soki akomi awa, amizwi titre moko, amibambi. Okomona o ngai nazalaki ntango mosusu capitaine, o ngai nazalaki major na Forces armées zaïroises à l'époque, kaka batitre ya minene. Mais soki ofuye malamu, okomona ete ntango mosusu ayaki moto moko abandaki koteka na ye bangulu na wenza bayaka. Ntango mosusu azalaki na ye motu moko abandaki, azalaki mécanicien, bamakambo ebele ebele. Bandeko, ezali na ndeko moko ndeko wana ayebisaka kaka bato, oh non, ye azalaki moto moko azalaki mokonzi na affaire étrangère na ntango ya ex Zaire. Mais soki otuni ye nkombo, ntango akopesa nkombo ko, ntango ozoyoka nkombo wana, okomona ke nkombo wana mpenza na côté ya affaire étrangère ezalaki te. Mais monoko makasi, bandeko. Mais eloko nga nakotelaka ye doute, bandeko, soki otali misapi na ye ya makolo, misapi ya makolo ndenge esala banzela-nzela, ndenge epasuka pasuka, nga ndenge namonaka neti azalaka moto abanda kokata bambila na côté ya Bakongo kuna ko, mpo ete nga nayebi bato bakataka bambila, ndenge makolo na bango esala, ndenge ba makolo na bango kuna ko epasuka pasuka. Bandeko, mokolo mosusu ayeko moto ngo alongoli bachaussette, ndenge kaka namonaki makolo na ye, bandeko, makolo ndenge epasukela te wana mpenza ko eza bacicatrice oyo ekataka na ba banzete ya mbila ko. Soki makolo ezorater, ezokozwa bapota na likolo ya nzete ya mbila yango wana mpenza. Mais aza koloba oyo azalaki kosala na kuna na affaire étrangère, o mokonzi monene. Mais sikoyo soki omeki kaka kotuna ye makolo wana, mais ndenge nini makolo no boye, okomona kaka tomboki: "Kotuna nga makolo te, kotuna likambo ya makolo te, mpo soki nayebisi bino bamakambo tomonaki ntango bakadongo balingaki bakota, tokima mbangu, tosala bakilomètre ebele." Mais ndeko, ata kutu tokimaki mbangu, osalaki bakilomètre ebele, ntango bakadogo baye, makolo ekoki kopasukela na ndenge ya boye te, na ndenge ya boye te, ndeko. Mpo ete soki omeki kaka koloba na ye ndenge nini makolo na yo kasi epasukeli boye, ye alobaka kaka oh, mbango kokima oyo bango bakimaki, basalaki bakilomètre ebele mpona kokima bakadoko. Mais modèle makolo wana epasukeli, bandeko, soki yo moko otali kaka, omona kaka ke moto abandaki komata banzete ya mbila, bapota wana, mpo bapota oyo bazokaka soki ozomata likolo ya nzete ya mbila, ngai nayebi bamodèle yango. Donc batrace wana, ndenge namoneli nde makolo na ye pasukeli pasukeli, ezali mpenza azalaki mokati mbila. Mais moto yango mpe, soki olobi ete oyo azalaki mokonzi na affaire étrangère, soki obandi komema ye kaka na likambo oyo ya koloba français, soki obandi kaka koloba na français, e bino mpe ndenge nini boye, kaka bafrançais milai milai boye, bolingi boboma langue na biso ya bakoko. E bandeko ba bolingo, ata kutu ko balobi ete oyo tolingi togarder culture na biso, mais soki ozalaki mpe ata mokonzi, okoki ata kolakisa ata mwa basigne ya moke kozalaka mokonzi. Mais soki Bozalaki groupe ko, bozali kaka kosolola na lingala, soki bokoti kaka na français, bobandi kaka na français. Moto alobaki ete aza mokonzi ko. Bokoyoka kaka mbala moko, Eh, bino mpe ndenge nini bo bokomi kaka koloba kaka na français na français? Bolingi lisusu koloba lingala te, bolingi boboma culture ya bokoko na biso. Eh! Bandeko, est-ce que mpo na kaka koloba mwa français oyo ekoki kosala ntango mosusu 5 minutes 10 minutes, wana nde tobomi culture ya bokoko na biso? Bomoni place ba, ba, bato yango bakangamaka lokuta na lokuta. Yango wana tozali koyebisa bino bandeko ba bolingo, bokeba, bokeba, bokeba. Bato oyo nyonso to omoni baza komipesa batitre na poto, o nga na Kinshasa nazalaka boye, o nga nazalaka boye, soki olandeli eloko eza te, eloko eza te. Mpo ete oyebi na ntango Mobutu akimi, bato ebele bazwaka occasion ya koponyoka, baye awa na bapoto bamipesi batitre, o nga nazalaka boye, o nga nazalaka boye. Me bato oyo bazalaka mpe na ndenge ya bamoyen oyo mpenza na ndenge ya batitre minene bavanda calme, balobaka te. Kaka bato bayaka kobambabamba batitre, bango nde balobaka. Okomona mosusu, o nga nazalaka général, o nga nazalaka capitaine, me bayebani te. Soki olandeli, okomona kaka ntango mosusu azalaki na ye kaka moto azalaki na famille ya bana ya oyo ezalaki azalaki na ye na mboka kuna, bazwaki ye aye avandi kaka na kati na famille. Ale nde baye awa na poto bakomi na influence ya koloba n'importe quoi. Bandeko ba bolingo, yango wana tozoyebisa bino ko bobanga na bino eloko te. Radio Zumel 1000 tokobimisa bato nyonso polele. Soki moto aye mpo aya kokosa, aloba n'importe quoi, tokobimisa ye polele, alinga alinga te. Bomitungisa na bino te, bolelalelaka te. Me Radio Zumel 1000 tokobimisa bato nyonso polele ndenge kaka tolobi. Yango wana ndenge ezali wana, biso ti lelo tofelisitaka kaka Vero Mwalumba mpo ete ide mwana mobali wana azwi mpe badesizio na ye elakisi ete azali mobali ya solo. Baoyo nyonso tu batikali awa bazali mibali oyo balata bapantalon na bajipe ya bamami na se. Okomona mobali mobimba libumu tala monene, otali na nsima nsima monene, yo moko okomi komituna yango mobali yango azali mwasi oyo to mobali. Me okomona mpe makelele awa, biso ntango ya Mobutu boye, biso ntango ya bino ntango ya Mobutu boye. Me ntango oza koloba ete bino ntango ya Mobutu bozalaki capitaine, oyoka ata soni te? Ozwi mpe titre wana ki capitaine, olati yango kaka olie obwaka yango, mpo oyebi bato oyo lelo baza kobenga bacollabo awa na poto baza bacollabo te. Bino nde ba ex-FAZ moto boza bacollabo, mpo ete ntango bokolaboraki na barwandais nde botikelaki bango banzela baza kokɔta na mboka. Bino nde bacollabo, bavrai collabo nde bino. Lelo bokomi kolatisaka bato titre ya kicollabo. O non, o wana aza collabo o boye. Bomoni bamasumu na bino, yango nde bozali kofuta lelo. Bino bokomona makambo bozali kosala na bato na poto awa, koliaka bango bambongo, kotelemelaka bango moto aloba boye te. Soki moto alobi likambo ya malamu mpo na gouvernement, bobeti ye. Un jour ezala bana na bino bakofuta yango. Omoni, bondimaka te ke un jour mokili ekobaluka. Mokili ebaluki, ekomeli bino yombe. Yango wana toyebisaka bino, bomikosa te, bokanisa te ke na Londres wana ko lokola baanglais batalaka bino na miso, batikelaka bino temps, bokanisa te ke bino nde bosimbi bendele kuna. Tolobi yango malamu, mokolo baanglais bakolamukela bino mabe, bamisusu bakopakata mbangu, bamisusu bakozwa bateni na bango ko bakotia yango na bachase, bamisusu bakokatisa ba ebale wana na banage. Moto mosusu akobosana ete kolongwa Angleterre ti France distance ya molai, me akomi pembeni ya ebale, abeti mpenza nage ko ye aza kokanisa ete akokende kobima na ngambu, mpe akei mpe libela. Mpo ete boza kosala liseki na moto, baanglais wana ko baza kotala bino neti bazali kotala te. Me mokolo ezali, mokolo ezali bokokamwa. 99 jours ezali mpo na bino, me mokolo bango bakotelemela bino nde tokoyeba position na bino malamu. Nabanzi ete oyo tozalaki na yango yango wana, bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali, nde na nsima ya bangonga boko tokotalisa bino oyo nini tobombeli bino mpo na radio na bino oyo bomesana kozela ya Zumel 1000, mpe tosengi na bino ete boboto ezala kati na bino na bandako bisika bozwami, mpe na nsima ya bangonga nde tosepelisi bino na oyo tobombeli bino na kati ya www.zumel1000.com. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.